Landanga Oba Ebingai. Ngana Zali, petit frère propre, ya opéra. On a tout ça, bana métier, na bakete. Donc, vieux opéra. Après, tu as Bengaï, commandant Pela. On a un grand frère propre, Panabango, Paba Malata, Paba Vieux Dieu donné, Paba pauvre Chouachua. Après, Bisson a quoi na bakete. On a un grand frère, mon Moutabou, Bengaï Azati. Ngai Jocelyn Mananga, moi na Yolo, Vieux opéra Zali, Vieux Nangai, Yakati. Tu vends na vie, tu es bien ma bien na malamu na ye. Bon, nalo banini. Ya mu dans na vie to sele mambebele. Di solo nyo se ya na aéroport. Donc to sa na vie le via tiki biso bon. Ke na go koloba pona kulutu na nga wana. Naza na mwa ba souvenir ebele pona no landa etina lemba. Wana eza mokili naza pire vie. Malama vie ezalaki so likambo yali aloba vérité ndenge ezali ici fala na mwa mama na bana na Chantal na Olanda grand frère tina lemba pour monsieur azunga bia petit frère tobeta tour na mombele po silika siliki po na tia ordre ezala wana vie na ngai totamona bisike ebele so comme na victoire tozalaka na ye na palais pe tozalaka na ye tala eza boza. Donc on a que des mingi zate pour passer l'été. Presque bakulutu mingi ya biso ya yolo. O bazana poto, na o bazana kisasa, presque. Bakulutu ebele basili. Maladi ndemte o kabola biso kaka. Iska zalia pe mana boboto vraiment na boboto ya mingi. Pona sungi ba ne belé la yolo, surtout na masolo aéroport pour ezali na force aérienne. Merci. Na 2 jours avant via kufa na ye na ndaku nakutana mama le kisunda koti na kuti via na salo deki na nga chombe abandeli suna nga ba vantir sombe ngabi komanda ngai abia leki na ngai na sepene na monio ilo basuka sanga ngabi petit na nga na obika na okufa te na après 2 jours ba yo be ngai kulutu akei donc ça fait mal. Salinga ipasi mingi donc moi olobeza te tozaka na dei bisiko tozali awa siko yo kambo magie de sise obeta moi kulutu santé zalaki moi kotambola c'est yalaki awa moi lisolo politique moi lisolo ndembo moi makambo ngo ya mboka nyonso bana kolobama awa bon ndenge tovandi boye tozana dei ya vie na pese batina soba olanda ngambote na mboka bapaya oya yebinga o mwana baburu mwana baketi mwana bamanga mwana barumbi o bakwandumu o mbole oya yebinga alobate kimezana na bino bisibeto zana kimeto lukandenge nini to kundavie na biso merci ciao pona mama leki na ngai ngana benga ke maleki tete na opeseka banzamba pesa yi makasi mingi na bino bana Hollande na sepeli mingi et puis pas tata moi si Thérèse en tout cas le mieux dans le cœur do soko na tali ye na libota na ye soko na mizongisi na kananga nanga na ye pinzoli na pinzoli oh nyonso zo sala zo continuer ko sala on est ensemble do soko ya kanisi paso ezo okolela ye tanga kozongisa makanisi ne pa na ngai nanga na ye pinzoli na pinzoli tosepeli mingi na bene ndenge telemi donc Thérèse coup de chapeau merci mingi vraiment on est ensemble bande wone so wasili na bango kokufa totikala na oyo akei okosala bo kulutu boya akei okobaluka boyo yaya boya akei lelo tosengaka nzambe apesa biso kaka makasi ye mpe nzambe apesa yo mama leki tete makasi makambo akulutu na yo eleka bien eza nzela ya biso nyonso toyaka bapaya tokotikala bapaya toya baleki nzela merci koyo nakombo na ngai papa Henri Tamba esengo eza te na pasi makasi na motema
bana yolo ya solo to botami presque awa biso na opéra donc ya lelo te abungisi yaya mobali oyo nga nalambi babengi lusako innocent opéra tobandi lelo te tofandi esika moko ndako moko donc tofandi ndako moko pendant 9 ans na ngiringiri tofandi ne pendant 9 ans nga na grand frère nanga vraiment harmonie ezalaki tozalaki très bien akuta mosala akoleka epai na ngai soki ya kolia eza tolie koka tomeli banda kofanda ngai ye Freddy na ngai donc basouvenir eza ebele oui azalaki mutu moko azalaki social ma tozalaki na harmonie moko normale kobela abeli mwa mingi malade ezwi mwa temps mingi tozalaki na ndako toke hôpital différent témoignage nayebi te eza pasi po kotika mutu bofandaki na ye mwa bambula ebele akei kaka bobriske tomonaki ye ndenge azobela ali baexamen na balabo mpe différent vraiment eloko moko ya maladi oyo mpena docteur amonaki ezali te na baexamen nyonso tobosali babana kokange kaka na malaria mais santé eza kokende be kokende mais tondimaki te ke akotika biso ndenge wana donc eza mapasi donc pasi mapasi mais omoni na vie nakende kotala ye natali ye ndenge bon ti na suka toyebi te oyo nyonso etungisi ye en plus awuta kobénéficie grade na mosala grade na fonction bon toyebi te soki ewuti na nzela na mosala soki na bacamarade azobela en tout cas asouffrir trop souhait na biso ezalaki ke bon kobelo azobela wana ye komi osala biso moko na mpasi na motema soki mpe na libota toyebi te vraiment kokende na ye epesinga mpenza mpasi ya mingi mpo ntango tokendeke baexamen bahôpital tosilisaka tozongisi ye na ndako na ye bon namonaki étape vraiment eza koévolue te alors tobanda koprépare ke malamu kutu nzambe azwa ye ke tomonaka basouffrance na ye boye donc esalaki vraimen pasi makasi ti lelo ndenge ezosala biso toyebi te nayebi te vraimen nazozanga kutu likambo koloba bile mosusu bana na ye bazoprendre soin na ye bien te ngai moko nazwa ye tofanda na ngai epai na ngai mpo nayebi te tozalaka na ye ayaka awa ye kobeta aye kotala G6 epuis kaka tala G6 wana akumisaka ngai soki akumisinga ye nda apesaka conseil abi ndenge oganie botika kutu kobeta suite bon adversaire azali te alors ndenge ezosala biso namona ndenge opera akomaki nazomona lelo aza na morgue te ezosala pasi makasi nazokalme kaka alela na bareserve pasi oyo ye aza nango yango wana nga mpe naza nango ye aza mboka mosika nga mpe natikali mosika Thérèse na Dadi bayebi nga kutu bien bayebi nga bien napesi bango mbote ya pasa ezali pasi yaya mobali presque oyo tobanda kosalela fiere oyo azalaki pourma bozokende place ake kopresente bino ye wana vraiment atiki biso na pasi eza pasi eyaka eza likambo yaka na famille nyonso tu ezalaka kaka ndenge wana moko benda na mwa manini mais toza bato makasi na motema nazokonsole mpe petite sere na nga Thérèse Nguli bisika na Amsterdam vraiment nazokalme ye eza makambo elekaka nango to famille singe bendanaka me ekatanaka te toza bato totala nyonso tu kaka topesi kaka epai nzambe tala na un peu na bareserve mpona kolela alela moke apemi nyonso sikoyo na minute oyo totiki yango na maboko na nzambe po ye nde mozalisa likolo mabele likolo na se donc ye nde ayebi nyonso tu tokatana te longwa ye akufi donc makambo mpe esili mpo tosalaki oyo basalaka mpo moto abika
donc lokolo akufi nzambe mpe apermettre akufa mpo soki nzambe apesaki nzela te alingaki mpe kokende te ke tokabwani yo esili te totala direction moko oyo mpe batikali baza bato makambo so continue kaka Mama Chai Gabi na Kisasa ndeko ya Nguli. Bonjour, ngai kombo na ngai sœur Denise Diatezwa la fandi na Yolo Sud sur avenue Bakete. Wana naza na direct akini nazopesa bino nyonso tu bandeko na ngai Hollande Mbote tozaka na mawa ya matanga ya na biso noko opéra to perdre être moko cher na kata famille. Nazali moko ya baleki ya papa opéra na mama Thérèse Nguli ndenge bayebisinga mama Thérèse Nguli la Amsterdam naza petite sœur na ye yango vraiment na osenga na bino ne ensemble to le longo ta ba déclaration baza kuna papa Lolo surtout papa Lolo. En tout cas, nous avons même maloba. Donc pour l'instant, nous avons perdre et pierre précieuse. Papa Lolo, nous avons qui à l'encadré Nguli. Azana kimi nzambe apesaka nzambe azui vraiment tozala elongo to l'ensemble na bandeko nyonso toza kuna toza ensemble vraiment. Nangai azalaki grand frère susute azalaki oyo to partager ki na ye ba conseil ba prière kolia komela azalaki ko assister biso partout tozali kozala na matanga ya famille ba fête voire même tant mwana nanga balaki alandaki nga ko banda na présentation na biso ya moko gentil ya moko malamu azaka na problème na batute. Un monsieur qui parle très bien, Aza social, Ebi ko vanda, Ebi ko solola, ti à côté Boussana, ti même à l'aéroport. Toké na coutumier, toké ti na civil, même ti na salle, Azalaki. De temps en temps, Azalaki ceux qui a outil quelque part, il faut aller Canada comme moi. Ti partout vraiment, ko sunga batu même oye outil poté bande ko bayaka sunga bango. Vraiment, Zaki, yaya moko malamu pour la biso vraiment. En tout cas, témoignage nanga yango ala pour la ya nanga. Alliés, ceux qui ont comme les alliés, Amélie, ceux qui au babenga na Kikongo finti en koko, ceux qui zali, aleki na yango kaka ndenge yana. Uli na rosenga na yo ozala na kimia. Oleli muke, ovandi mwana nzambe alelaka muke pe abondeli. Nzambe moko ayebi le pourquoi asili kozwa ya na biso. En tout cas na yebite na zozanga maloba kaka ndenge nalobi ke na ozanga maloba na yebite na bandara pe na suka. En tout cas séparation ya ngana yaya nanga papa nanga ona zane ko benga tout moment ce qui tokutani papa batikela biso moni vraiment za na kimia tala pe ba batikali tala pe nzela tozokende nzela za mulai. Na to comité senga na nzambe na osengo za na courage nzamba pesa onzoto makasi na bandeko bozara bango kuna ba mama Valérie ba onyoso na ba ona ebi bango te vraiment en tout cas na za na souci na bino makasi bo meka ko sunga Nguli très bien vraiment nyose le kana kimia dengo sundoli bana wana ya azongi selinga lokola bino bana bozwa mapapu na koloba lisusu nini ngai tata na tika na zangi mana naza mutu pamba bino bana basi bozwa mapapu tozalaki na ye lundi ya semaine oyo akufaki ya poso oyo akufelaki tozalaki nga na ye kotala ye na ndako na kimia vraiment yala bandeko na ngai ya début yolo na Hollande na pesi bino surtout mbote on est ensemble tozolele longo tozalaka na papa wasito babeya mosisa tozala bango ensemble batiki biso te toza elongo na bango vraiment nasengi na bino tozala bomoko bosunga ndeko na bino vraiment lisungi na bino vraiment eza na ntina monene bosunga ye tala mboka mosika ye moko biso tozala nayebi ke on est ensemble famille eza kuna bino mpe boza elongo vraiment tolela ensemble courage kaka nasengi na bino nakokaki kokanga motema te ntango nakoti akomaki kosenture kaka bato na bapa
atuni mwana naye Gradi na ya sunda wana nani Gradi azongi c'était tantine Denise. Ah Denise merci na kwena mabele na bandi kolela abisinga Denise kolela te tokumisa nzambe ngabi ya papa eta o ngana moneli yo la kokanga motema te na yebelaki on eta ote na yebe kozaki malgré nous autres kendaki mais du moins quand même on allait kotambola si au communauté oyo na zone dimate na lelaki makasi na kokaki te to sololi ba sololi pe la grande sœur na poto alaki grande sœur no grande sœur pe na poto alelaki makasi abiya ya oza mutu makasi monguna longa ote salo telema ozongela musala na yo grande sœur atunie siko nini alobi non Germaine misukaka ndenge docteur alobi soki basali opération makamnyo soki ezonga nango normal grande sœur patunier il faut combien alobi autant grande sœur a dit c'est bon ça va oya mukie o Denise ekotika esombelo nanu ne fils kateloko ya mukie olia omela mais les quatre les autres sala quelque chose Denise oya otika pona bakisi na opération ndenge olobi. Par après, le vendredi, nous s'est préparé pour la fête à mariage à mon inga na balaki. À ma grande surprise, on m'a appelé que non. Le lundi là, il m'avait dit que Denise, bazo nyoko la nzoto, mais mamoli mo ba okoka yango te. Ba o bazo salanga boye, ba o ba salinga boye. Pasi o nga na moni. O ya bangwe koleka plus koleka. Nga na zongi selenga bi commandant, na benga ko commandant. Papa. Dimanche okendaka basket. Telema bota courage, oza mobalo bangaka makambo te. Obundaka pona famille na yo obundaka lelo soko oyoki ke noko sami kuno kimi mbangu ate comme ekona ba air tardif ozwa baleki bana na yo ou soit obengi bato pembeni ana bo meme en attendant tongo eta na po côté tozeza bien te ngana ko ana tongo mais lelo tiki noko sami na nani noko pera donc eza passe séparation à commandant. Il y a papa na bengaka tata papa te me tata na Kikongo tata pour nous comprendre que non lingala tata tato tiki biso karaboye oleli na ndora malili na ye natali papa ndenge bazo kanga ye na badra ko bangende kotsa na morgue na kokakiti donc eza passe nazolela yete mais nazolela siko grand frère o atikali Sami. Non, le grand frère o atikali Sami nana osunga Sami sunda zana passe Sami pasi nani akotala nani yango balobaka biso totikali bana na biso to boti bana ya bana na biso bakobota to ponaka pe bakombo to kopesanga na bana na biso parce que si je me rappelle si je comprends bien Lusa Kweno elingi kolobake bosala ndenge bolingi Lusa Kweno bosala ndenge bolingi yango basali na ye ndenge balingi donc tant tozo bota bana totala ka kombo nini okoyi kopesa mwana oyo ko apporter eloko moko na libota pe na vie ya mwana jusqu'à ce que nzambe yeboka kolongola ye na se ya moi oyo mais séparation ya papa ah non nayebi te soki na koloba nayebi te soki mama nguli kuna azozwa yango ndenge nini parce que azalaki yaya oyo azalaki soki abengi commandant nazo préparer voyage na kokoma tel jour ata commandant zwi retard azalaki na baninga na ye na aéroport akomonanga sera Paulu Kelo naza musicien chrétien du Congo musicien chrétien ya commune ya Kalamu musicien chrétien ya Yolo nord et sud cameraman Geza de représentant quoi là-haut de la libre mingi
C'est ça. Merci pour la question. Nakobengaye, il y a opéra. Nakobengaye, noko opéra. Bon. Mon yolo, ils ont un point ébélé. Yolo, ils ont une catégorie. Hein? Donc, major opéra. Aza parmi bana yolo, il y a solo. Bana yolo, vraiment, pour la première catégorie, ils ont bisonaba. Nakobengaye, papa opéra. Naebaki, Aza grand frère Moko. Aza parmi mes grands frères, il y a Yolo. Naebi bazala vraiment na ba problème c'est à opéra. Bango quoi. Yolo monsieur sami na sima. Eza bande ko so to yamba. Bande ko so ba koli sikoyo na ndenge na bango. Comment le opéra Yolo mais opéra za moto yo. Aza va na problème na batute. Parce que Azana sur l'avenue Bakete, na avenue Bakete, ngape na Azana na coin awa sur Kimwenza, na Azana moi les gablo nangao. Il y a opéra Azalaka tout le temps sur Aïe. Avant Solana na bande Rumsusu, il y a venu parce qu'il y a comment on va na Makala. Très calme. Tout un égard, tout un égard, na coin pour cela qui tout. Tout ça vraiment ça arrive à un problème. Il y a un problème qui n'est pas biso moi. Biso moi problème ça mais il est vraiment avec un monde à part. À Sengikiti enfant de Awa. Donc Aza il y a un mouvement. Na mona na zone ngai na problème te. Na mona calme. Ça va décision politique parce qu'il y a des militaires. La décision politique. On est là, voici tout. Donc c'est ça. Il y a match. Ngai naki na matanga. Nous soyons je vais prendre pas kiwi. Kiwi bisingai kiwi batu ebi comme abina que ndebo ke na morgue na mabanga wana en tout cas na kati ya mabanga pe fotala ndeko na zakuna opération nini su linga bien te parce que malade nae e ka mbala moko ouf malade vraiment e mbala moko e comme makasi. Et c'est le bien malam parce que tout le temps sur Aïe, dans mon Aïe, à Sengikiti, à Vandi, Bazo Solo là, na bande Rumsusu. Quand Balamoko na yoka ke a Sobela, batu bakomo ke notala ye, a ova na Makala, na Max. Mais tara la mort que nota na sobi mana otala. Batu mort de wana na tike ba otala ete. Mais moni nous a bougé parce que bana yolo ndi bangwana que notala ye aova na makala en côté nini wa makala côté kuna so ba benga nkombo nini na éviter en tout cas ça langa ma passi ko belisa mutu kaka boye mukolo lokola ye noko abana na kobenge noko na kobenge papa et ça le vraiment passe vraiment makasi kindaka yo ba mona ndevuma après bana yo donc c'est pas le mutu arosate yango comme le bis mutu na okita kana vraiment opéra en tout cas ça la bien te kana opéra ça mabanga beni vraiment il a bien te je m'en kopesa na batu nyonso pe na biso nyonso eza nzela ya mutu nyonso biso to comprendre que un jour toleka kaka nzela wana c'est la génération vraiment eza kosila na kosila liwa c'est gagner place na makambo nyonso ndenge sasango ezalaki bafeti bamariage banini tosepelaka mais liwa ekoganye place na makambo nyonso
Ce qui te comprend dans le corps, la bande de musulmans, ils vont comprendre et que ça la chose vraiment bien. Na ebi que ça passe, que bungisa, non, ko yaya, papa et ça la vraiment passe ningi. Mawatro. Na kosenga kaka na biso nyonso bana poto, bana yolo, bana Afrique mobimba, bana Europe mobimba. Tozaka na courage. Mangoli azaja courageux parce que azora mama mabele amona supporter on peut supporter on gars et à part que za mo konzinanga ya mama présidence ana appelé ki nanga on a dinga mingi quoi na somo ba défense na nyo so ndenge na lobela ngo ndenge na lobela ba ba simusuti na lobela ngo na mwa modèle mo sina yebi tosengaka na nzambe na lola abiso makasi na oyo nyonso ezoleka kati ya mokili na biso mingi toyebaki yango te me sikoyo nde tokomona yango nde bato bakoma okufa antuka ezosala vraiment mpasi mais nzambe na lola abiso makasi vraiment makasi abiso macoeur moko vraiment ya kocomprendre oyo ezolekela biso quoi bayebi ndenge azwaka ngai nga nayebi ndenge nazwaka ye vraiment na kosenga ye kaka nzambe abatela ye azwaka makasi vraiment ntango azwaki problème ye mpa ye kozwa problème eza kaka mpasi mama ngoli naportaki makasi na motema nga naportaka ye nayebi makambo na ye nayebi baforce na ye nayebi ndenge na ye akozala donc nga kutu nazalaka fanatique na ye na ndenge kozala na ye ndenge apresentaka biso na bamodele kua ndenge akolateli na ye donc eloko akutu tili eloko tu polémique eya te parce que banda nalobaka faire angoli na nayoka ta ndinza bouja te seke c'est bon bayebi na bango ta napumisaka angoli na nayoka te keopo yolo eza mboka ya bafiti bamifiti va babima na yolo banda nalobelaka angoli nano nayoka te ko motu moko aloba te yokaka ye mpona koseke mais donc aza na ye vraiment aza makasi kote wana yo tulinga makambo maître Bouza me nalobi yango te bana moko komi kaka merci beaucoup ndenge maître Bouza merci vraiment ndenge osunga ye biso mpe na makambo na biso eza kote oyo nayebi kokondene kosunga ntango yo kutu osula premier bale landani kaka tokomi makambo ya kolutu na biso ikano ta tokomi nango nga mpe nazwi problème nayaki moto oyo 17h fo nazala na ndako po bato bayaka kaka ti 23h nado bimasu te bato ya baeglise bato ya quartier bato ya godo bato ya ndenge na ndenge vraiment nasaka da bacondoléance nanga bakote wana vraiment napesi yo merci nde bozosunga ngoli mpone bozalaka ndenge wana totalaka ye biso koto mpe tozala matanga c'est bon eza makambo ezokwelaka ya biso yebi te nde nzambe azomona mokili na ye eza ndenge maître Bouza en tout cas merci mais je dois nsima na kosala nde tokolobela makambo mosusu ndenge réalisateur alobi ok Roland Badi Banga na Yolo Sud na avenue Bangba numéro 15. Merci mingi na ndenge passer la parole nana mingi aloba te Diopera aza grand frère to fanda kina ye très bien na ibite so mutu moko akoka ko peut-être na mabe parce que mabe za la pe pona mutu so la malamu mutu so za la mabe. Oui, liwana ye esali pasi et puis esali na mawa. Je pense qu'il y a les grands frères moko oyo biso ne so bana ko respecter ye ba bana ko respecter biso. Ermo so to fandi na ye na bandolo bana bi me vieux to fana on dirait ba camarade mais yo za camarade na biso te. Mais si bitmaka na yo ka ba ibisi ka bité grand frère kufi mingi ya lobezate so ni pe lokola c'est noko opéra c'était un vaillant soldat Zambega Zomoulim Mounaye vraiment que son âme repose en paix. Voilà. Quelqu'un qui s'est enrôlé dans l'armée, dans la marine congolaise. Assal Moussa est bien un soldat discipliné
loyal, un gars qui savait vivre avec des gens, en groupe, un draineur d'hommes, un gars intelligent. Tous à la ranée Mikolonio, surtout Fandaranae. Si à un moment donné, il y a un au Miss Rosala Passi, Azo Kabiente, 2 jours après, au Miss Mona Sousouté. Par après, tout le monde Mikolo. Il y a un analyse sur non. Quand on a commis passi, on a un naïe, oh non, et banane nerf sciatique. Après, il y a Nico Kende dans l'hôpital Mounene à référence à Kankokolo. Ça, on a un militaire accueilli à 8 ans Moulaï. Entre-temps, nous autres, s'est détérioré. Moninga Azokonda. Du coup, Moutou a changé de forme et commis grave. Les acquis mis sous. Après, nerf sciatique. Subitement, pas de maladies concrètes. Oh, il y a que Moutou Azobela. Moutou a Kondi, et commis passe. Si tu es dans l'hôpital, l'hôpital na Yolo, dans le quartier, puisque tu es dans le centre Yolo, dans le quartier, dans le sud, tu es dans l'hôpital, il y a un centre anémique. C'est de là, à côté, on a sali presque une semaine. Curieusement, médecin a dit non, à quoi Kobima, qui s'amélie et Koki. Mais quand la santé, santé est qui bien fait. À le voir comme ça, il faut ça passer pour ça à coller la peau. Un bon joueur, un bon défenseur de foot. Pendant un match à loisir à quartier, pendant un moment titre au colis. 2 jours après qu'on est à l'hôpital, c'est vraiment regrettable, malheureux pour Naliwa. Ndekona biso, moi dans quartier, yaya batu, noko ya bane belé, papa pe abana. Il a passé des très derniers moments, il a vu très mauvais moments. Puisque Abeli Mabé a Koufi Neta Moko a bien été, et puis il y a quelques Koufi Nandaku. Koufi Nandaku, exact que médecin, ou toi lobby que non. Baki ça, on met la Essili et Bonia Zon Nandaku. Mais total, il faut au moins Zongali Ndaku. Exact, si forme à Malamouté. Bon, que voulez-vous? C'est la loi à la nature. Dieu a décidé autrement, tel qu'on pensait autre. Dieu a décidé autrement. On ne peut que se plier à la volonté de Dieu. Je crois que son âme repose en paix. Il y a un mingi à Kolobéate, Mawandeka Gezana Biso, dans le quartier. Baninga Baza Musika, Baza Pendeni, Basangana na Biso, Tolela Elongo, Muninga na Biso, Ndeko na Biso, Yaya quartier, Noko ya Bana, Tiki Kotika Biso, Nikolo. Mingi ya Kolobeza te, talaka makambo ya mawa, ezalaka mingi ya koloba te. Etikalaka biso bato tikali, tozala na nzoto kolongono, tosala effort po tomema bobseke na lolenge elongo bani, na lolenge ya dignité na ye, puisque c'est un officier supérieur. Obsèque na ekende lolenge elongo bani. Mingi ya koloba te, merci. En tout cas, la pesibino mbote mingi na bana poto, bana debu yolo boza kuna mbote na bino, na pesibino mbote mingi. Nga etake leki ya komanda Lusakweno. Na yebi aza yaya na nga, ayebi bomwana na nga, ayebi kokola na ngai. Bon, moi je m'appelle Willy Diatezwa. Bon. Après, si nous avons malgré que tu joues coup à mon tu perds notre cher grand frère commandant Lusakweno. Bon, akende kope makaka ezanzela biso nyonso, bon biso pe tokolanda kaka mais ayenda ke précipitamment a précipité penza atiki biso na posa. Tous les mêmes quartiers. Il y a qui Moussala Soda,
biso pe baleki totikali tobali toboti toza koévolue le nyonso tomonanaka yaya mpe abali aboti akenda mpe kosala foyer na ye mais un moment donné toyoki ke yaya akomi kobela puisque atiki biso na posa dans ce sens que na quartier awa bilongi mingi ekoma nango ya sika bavie nyonso bakebima bima tout ça bato bakoma balocataire banani tout ça mais est-il que azalaki vie na ngai ntango nga na bandi mosala pantalon ya liboso chemise ya liboso na pantalon ye moto apesaka nga yaya obela nini bamatanga ekoleka na yolo yaya komonana te bamatanga ekoleka na quartier yaya kozala te mais likambo yango ezo sérieux oyo yaya akomi kokota bopital kokota kobima santé ezokende kaka qu'est-ce qui ne va pas na yaya na bandi mosala na Covadis alors ezosalanga pasi c'est notre grand frère d'ailleurs azalaki ye alongwaki akomaki na ngiringiri soki aye na yolo akokoma liboso na kati ya lopango awa akozwa banouvelle nyonso epa na ngai bato ndenge bazali na quartier s'il y a un problème na quartier ngam nayebisaka ye omona kosimba nzela soki tovandi kolia ezali tole tomeli asimbi nzela akei ngai mpe nazalaki souvent kokende pusi nazalaki lokola ngamu nalandaki ye na nsima tina miso ekokufa ye ndenge atikalaki wana azalaki envie miso ezomona lisusu te donc ya na biso amoni pasi aza ya nanga quartier etant que yaya nanga toamonoka mboka moko bango besingombe biso besingombe puisque bandako ne nyonso ntango abandi vi na ye ngai moto nazalaki kokende kotika ye na bandako wana na komema biloko tout ça basi na ye nyonso ngai nazalaki na bango ya contact mais mwasi na ye oyo bamama bana na ye meme ayebaki nga oyo tozalaki na ye souvent contact ye wana alors azokonte mingi akontaka mingi epa na nga aza yaya na ngai akodefa te yaya na ngai mpenza yaya na ngai mpenza alors toza na regret makasi tozolela mingi yaya ka ale banome komanda ndolo asali mosala na ye te poste wana asaleli yango te ekuti ye na sa maladi malgré basilaki kokabwana mais est-il que komanda azalaki amusant azalaki mutu moko donc soki aye tovandi soki toza na discussion mutu azalaki koya kokataka makambo ezalaki ye azalaki amusant akosekisa eza na makambo ya bale eza na makambo presque surtout na makambo oyo etali armé yaya akota hôpital abima akota oyo asuka ye kokota na mabanga yaya ye kokufa en tout cas eza pasi mingi c'est tant tozalaki bana mike monanaki kaka kozala soldat puisque bazalaki kobenge déjà commando et puis tozalaki chaque défilé ya le 30 juin ou bien le 17 novembre à l'époque tozala kozanga te na camp kokolo akomema biso na motema mpe mawa pasi yolo ezolela ndolo ezolela basoda bazolela atiki mosala kaka boye amerite place na ye te esala biso pasi na motema donc anyokwami mingi akende kaka kopema na kimia eza nzela ya biso nyonso tu nzambe ye momuta ye mbote na bino ye moto akolakisa biso soda oyo azaki ngandi aza na grade boye tout ça ne tozomona à l'époque bagénéral Bumba c'est lui qui nous montrait alors emonanaka kaka alingaki mosala militaire ntango wana akefi interna naye kokuta ke akendeki kitona akebaki asilisi formation na ndenge ayaki koya asambrase mpe bapourne mosusu na ndenge ti aye kokufa na pete na ya major ezileki nanga courage yo oyebi bamakambo na biso ndenge ezali ndenge bamakambo na biso elekaka na bafamille
zala na kimia, zala courage. Kana na mutu te. Sala yo mto zali kuna ngam na zo ebisa yo ngaya na yo. Famille oyo ezalaka na mes attentes ekendaka liboso te. Mais c'est un grand frère qui était amusant. Alingaki pe bale mingi, un grand imanier. Ba dimanche au mona un kilote ya pembe, tricot ya vert ou bien chapeau ya vert blanc. A ozanga te na ba match. Donc il était vraiment amusant. Donc sokaza kolobela bino likambu, donc nako sekisa. Nani ni pe azaki ne obombela mutu likambu te akoyebisa likambu pe vis-à-vis boye na boye sokoza mabe akoyebisa soki boye eloko naza kosepela ne mingi pe yango wana. Famille oyo bayokanaka te mutu na kwe na ye famille wana ekendaka liboso te. Tia koyokana na famille bayaya bavanda avant bayaya bazonga Brazzaville. Bavanda yo leki loba. Basolo la makamba famille boyokana. Soki boyokani te ezaka pasi. Eza pasi Thérèse. Mais c'est un grand frère. Ceux qui tous en likambo, il ne manquait pas. Batukutu musu tozako zana bango pembeni. En tout cas, bakozalate mais commanda azako uta musika mais akwa assister biso tina suka ba makambo mais voir même ngana perdaki moi sinanga mais azala quitté suite que yé à côté des gens d'akwa bandai kobela. Mais ce qui azalaka en tout cas naningena mona pas c'était celui qui devrait quand même faire tout ba démarche. Eza pasi famille oyo yokanaka te kufa ekotaka pasi ekotaka bato bakendaka liboso te bozonga na bomoko ndenge bozalaki bozokeloka parole de Dieu so ozokende l'église ozala binemi ozokende kosambela a 20 nzambe akoyoka yo te. En tout cas nazosenga kimia botia kimia na libota so botia kimia na libota te boregrete puisque azalaki vraiment soki nga aye nga d'ailleurs na bimaka te soki ayeka abiba benganga na chambre na okita na ye tovandi na ye toso tosisi atoke kovanda place à Clovis na point soki Clovis mpe aza na koka asombeli biso bie biere kaka bongo ye mpe soki aza nango amemi ngai tomeli soki nga mpe naza nango kaka ndenge wana. C'est un grand frère donc naza wana tikali na nga na motu mosusu te na yolo. Botika makabinemi oyo alobaki oyo asalaki boye ba jalousie mosusu alingi kaka ye azwa bamisusu bazwa te ezalaka ndenge wana te soko tindi eloko tanga ya kingandi ya mwana kingandi ya mwana kingandi eza teke bala bato mosusu bazwa bala bato mosusu bazwa te nyonso to wana ezaka ene na motema epesaka kokabwana na famille biloko do poto mpe yango ezoboma libota na bino tia kimia. Si c'est comme ça, sera moi ni moi été continue de rappeler les sous-soutés. Pour yo boza muto za la famille na yo za la foyer na yo. Faites attention Thérèse. Soko tinde loko. Tanga ka ya mutu ne soko tanga ka te kingani. Biloko wana ndi yango zo boma famille na bino. Keto. En tout cas, na PC kaka courage, azana regretté. Malgré pas si mais à perdre moto munene ou azalaki que ce qui a yé c'est lui qui faisait tout l'aéroport à cause de bagage na yé mais aza souté azana souci wanate ba relation ka kezali batu bazali pe bandoka ni kozwaye kaka tika souci les angela bisonyonso en tout cas azala bien na famille nyonso ezala na okana ba problème bozala ba riche bozala ba pauvre bozala banani et famille présidentielle partout bas mes ententes ezali. Alors ezali ka question yako yokana ce qui vous discuter boyokana erwana partout ba jalousie ezalaka nango ba mes ententes ezalaka famille nyonso même biso moko to vivre on a ba yolo ba famille tozana ozomona bamboma mabe bazanga na bango te kozana makambo ya okanisa mingi te soki loko ezali tinda soki ezapete ezate ozomona leki nanga kozana makanisi mingi te oyo boye te kokabola na yo te yebango ke na famille nyonso ba problème ezangaka te ozomona kitisa motema ezali nzela biso nyonso na pesi bino mbote mpona opéra ezalaki yaya na nga na quartier
nga nazalaki par rapport na ye nazalaki leki ye azalaki mbula na oyo mobali alandi ngai wana opera azalaki grand frère na biso na kati ya quartier tobotami na ye ensemble awa na kati ya quartier tokoli baveni oyo elandana tokangana ntuka tokolaki ensemble azalaki na ye vraiment garçon moko bien nde tovandaki na ye na ndenge aye kobanda misala na ye ya soda en tout cas tozalaki na biso malamu azalaki soki aye akokota na lopango moko akopesa biso bambote toseki na biso wana esili ye mpe asimi nzela alekani na ye eye kosala biso mpasi ntango aye kobanda bamaladi na ye wana en tout cas esalaki biso mpasi akolaki bien na kati ya quartier ti akoli abali ayozwa mwasi ne Chantal andi kobota en tout cas na mabe moko nano ngai natikala kozwa ye te natikala mpe koyoki na mabe moko te yaya oyo anga ya mobali oyo nalandi aza na librevi ntango nayebisi nga alobi ke opera akomi maladi aza epa na bango en tout cas esalaki epe mpasi yango nomoni lelo personne azoloba boye en tout cas naza mpe na mpasi mingi na motema mpona opera po nde tozalaki na ye en tout cas azalaki yaya moko malamu bon biso ozalaki bana basi bango bazalaki bana mibali likolo na biso peut-être tozomonaka bagrand frère bakobeta babale na kati ya mamelo na terrain ya monene awa ya nini ya ngambo magasin tozomona bango eloko na koyebisa na Thérèse amona te ke mawa wana ezali mpona ye moko mawa wana tuka tozokabola yango ya biso nyonso donc mpasi oyo eza epai ya Thérèse azwa yango mpe eza epai na biso liwana en tout cas epesi biso mpasi tondimaki teke lelo ekozalaki akufi abelaki na ye abiki aye kobela lisusu abimi te okaka akufi toyebi te mpo eza nzambe kaka moto asala liwa mais biso nyonso tu libota mobimba mpona opera en tout cas nayebi te moto akoloba opera mabe mpo azalaki ne kaka yaya moko asekaka na ye so bobeti lisolo en tout cas opération abandi koseka soki ata boswanaki bitumba boswanaki koswana esilaki opera kaka soki aye soki kaka opera akomaka soki kaka lisolo yango kaka opera yoki ntango opera akobanda koseka na biso bino nyonso tu bozalaka na fo boseka kaka mpo ye eloko na ye ezali kaka koseka kaka eloko na kolobaka mpona opera yango wana mawa makasi nakoloba boye mboka mosika eza pasi aza mosika ye moko eza pasi baninga baza ebele awa bazolela ensemble ye aza ye moko antuka pasi na motema mpe kimia kaka kimia ye ezo eza na kati na ye kombo na ngai erite mayumbi nafandi na wagenia tokoli pemeni biso na bango tobani bien baza mpe semeli na biso ya na ye abali ya na nga ya mobali eza bien toboti bana na famille na bango pasi makasi tokaki yango sa biso pasi makasi azala makasi bayoka na famille mike na famille ezala kaka mais si na famille bena katanaka te bayoka na bien ebemnango bato nyonso boza ensemble boza epai mabe baza ensemble ese bango baza ensemble bakomopera bien aza moto ayebana mato famille kabanaka bato nde mabe baza ensemble bango nyonso babiopera nazwaki esengo akopimela mokeli motema na ye nzoka kutumisisa na nga nzoto erapelaki ngaye ke nazozela bolingo na ngai ebandeli nazongela ngo tokobanango mobembo nenga naboyaki oyokango ngoya boyaki oyokango nalandaki na nga lwenge ya mokili
Objectif ya mwana kasi na ngai oyebike makambo esalamaki liwa eyaka na mutu nyonso tu yango wana naza koloba na population nyonso baye kosunga biso baye kotala biso makambo ya mwana kasi na ngai en tant que chef de famille topropose déjà boye installation eza kosalama makambo eza kosalama donc tokozala kaka na makambo kokunda mwana kasi na ngai lobi le ekozala soki le 12 le 13 tokunda mwana kasi na biso na hôpital lobi tokobimisa corps na 51 tokotisaka depuis mardi alors c'est Christian mpe oyo aza kozwa bilili azalaki nyonso tu apesaki communication na RTNC eyokanaki na mokili presque Kinshasa mobimba alors lobi toza kunda mwana mene installation eza kosalama peuple koya ntango nyonso koya donc tokolala tongo sawa. Christian ngai nazali troisième fils ya défunt Papa Kimbota ngai Sami. Merci encore. Toujours qui problème d'œil. Vraiment nazali touché na problème d'œil. Les majors Lusakono Kimbota depuis l'année passée bauti ko nommé commandant ya base Ariane Dendolo na commune de Kinshasa na bureau kutatikali kokota kote leki nanga kwa malade ti ndenge liwaye kozwaye to se préparer veiller mortel et jalelo na veni baboro ndenge ozo poser nga ba question veiller mortel le vendredi au samedi de l'aube lobi na 9h to se préparer to matina na hôpital cinquantenaire pour na ko lever corps ko kene na na cimetière mais tellement nous a frappé et touché na koka kokoma kunete parce que déjà na koya déjà na ndako tangu na j'ai information ya major Lusako na kufi nazali sous surveillance à médecin na yeka kapoda petit frère sinete na ngana yate omoni tous les jours oyo presque 2 semaines bazola la libanda ngana zali na surveillance à médecin donc ailleurs lelo troisième fois nangai parce que les gens veillé mortel fallait nazala na koko zangate et tant que responsable ya tata na famille ya Kimbota na mama na matumona ba personne conseil na médecin nangai pas ces gens na motema mais to plonger na pas soinate ndengi moko ngai kulutu na koyaki à maîtriser biloko nyonso to wana ngai pe ndenge bapesi nga conseil nazala na maîtrise du fait que ya kopenser mingi ça peut nous amener encore dans les malheurs encore d'où nous devons faire les efforts d'éviter de penser ngai moko nazala na ba courage et tant que grand frère aîné yebe azala na ba courage et tant que cadette na biso mais na spécial conseil banda lelo téléphone nyonso koko leka Kinshasa te soke leke pa ngati babiloko mususu ezo déranger téléphone na sengi pena 1000 excuses na petite sœur na ngai na pekisaki yango na 1999 attention avec les téléphones de Kinshasa mais talabaka o ekoyi lelo talaka o ekoyi biso lelo mais ezala liwa ya Nzambe soki ezala ngo liwa ya Nzambe te topesi nyonso kaka na ye Nzambe amonaki bafrere eglize ekokenda komata nga baboki nga na lifelo mememe ta ata kuna na kati na ndimike yoza
Bonjour Maroun. Bonjour papa journaliste. Tongitoye ba opéra zaki nani pa na yo. Opéra azaki a Michel Yanga. Bana mwana naye. Tokoti musa soda. Nandenge akufi lelo. Donc azalaki muninga ndeko. Famille nanga baibi ye, famille na ye baibi ngai. Mais nazo regretter ndenge akufi. Tozaki ba mapasa penza. Bonako ba kitoko tambola ngai ye na Fredi. Tozaki jamais koswana. Ce qui est incompréhension ezali. Toka bwana ndenge wana na poka surtout kutani topesani mbote mbosili do azaki malamu me muto malamu na mukili bandimaka ete me to chanso mboka nzambe ke pa yake nzamba ya mbai po asalaki bolamu mingi asamaki bolamu mingi na bato aza mutu aza mabe na ye me asaki bolamu mingi oyo ngala tikali ke na yebisa na bandeko baninga balanda lokolo ya opéra azalaki soki ata likambo ezali oyo kobenga na lere nyonso mpona intervention akohésite te akokende mbala moko bon comprendre que merci beaucoup papa to comprendre que l'émotion vraiment makasi beaucoup.
Ah, merci papa Christian. Problème est allé à autoroute au père de vraiment nde komo ko monene. Oyo yango no moni batu batondi na bakonzi batondi. Donc on a perdu un grand ami, un frère. Yango na moni to tondi biso nyonso famille bandeko ba camarade donc business tous alliés. Bato ebele olobi au perdre frère tomoni bakonzi ebele ba allié ba colonel ba général un frère angwaza nani epai na yo. Bon frère wana azali ndeko na ngai propre tobotamine mbula moko mais ya botamine en janvier nga na botamine en juillet soko moni bakonzi batondi parce que azalaki technicien na forces armées akene ko sala ba cours na ye ya musala ya soda nde azongaki pe abimaki na grade na ya capitaine yango moni bakonzi na ye batondo ebele passe grâce ya service oyo ya sali na kati ya mboka yango moni bakonzi ebele batondi ba ko rendre dernier hommage na ye. Ba préparatif ni bozo préparer na kati ya 5 ans. Bon ba préparatif na biso ezali bazo bimisa ebembe sikoyo na ba soda ya troupe so babimise bembe baye nango awa place tozali awa biso nyonso ezali na sima na nga na tribune place batie alors so batie tozali na ba programme na biso ekopesa mawa na capitaine nde bokoyoka ba programme yango ndenge nini bakomema tito kolongola nzoto ya lusakweno awa mpona kolokotika yango na place ne ya suka.
kanisa mutu nyonso akanisa c'est la mort. Sache que mutu akovivre longtemps aza te. Apprends à compter tes jours sur la terre. Nasepelaka na phrase moko balobi pas à pas vers la mort. Bien aimé, ndenge nazotambola boye, c'est pas nécessaire lokolo oyo ekokoma. Ntango natie lokolo peut-être eza kufa. C'est l'esprit. Yebaka malamu tosepelaka na ntongo na sukoli nalati elamba nasepelaka na nzoto mingi me nalingaka ngo mingi te tosala nde kokondane molimo na yo nalingi natuna yo ndenge nini ozotambusa nzoto na yo paja ye ake na yo oyo aye etikali eza na nzambe me yo moto otikali ozokola kobatela vi na yo nyonso kosala okoyina bato okomimona laisse-moi te dire un jour biso mpe tokoya mais après la mort tokozala nini pesa mamena bien mpona sukisa ezalaki na papa moko alingaki mutuka na ye e mutuka na ye wana apesaki ordre mutu moko akoki komata na mutuka oyo te asomeli bana mutuka mais jip na ye wana mutu akomata te mais laisse-moi te dire un jour ata akoti hôpital bakende na kliniki ngayema bakotika jip wana akoti na mwasi na lobi alingaki jipe kozonga te oyo na mort alobaki soki akufi bakundela na jipe na ye bakotisi alobi tokozwa combien te kaka jipe na ye atikaki testament jipe onde komema ye jipe ememi ye atine jipe alobi na kokende te balongoli corps jipe alobi esika oyo ngana yo tokabwani nalingi nayebisa yo kabwanaka te nde yesu nalingi nayebisa yo mpona silisa libela yesu change pi na yo nyonso eza pamba lasima yo nalingaki nayebisa yo yokola kotambusa makolo na se ya mokili eske ndeko apesi ngabe na bien eske ndeko apesi ngabe na bien ya bi na yo nyonso kozala ezala pamba metya yesu limeto nzambe Je pense que je suis ici à dépôt la guerre de prière pour attirer. La famille qui a besoin à l'équipe pour la dépôt la GBF. ndakisa opéra azalaki kopesa conseil azalaki kolinga bato azalaki kosambisa bato me talaka mokili ndenge elingi merci presque chaque jour tozololaka libanda oyo balalisaki biso na oyo baye mpe kosunga biso topesi bino merci mingi et surtout na bakolege ne basoda nzambe apambola bino oyo bamosaola bino ngai naza mwana moke presque bango nyonso basili natika bino mwana moke
moi, la scène opéra. Je suis ton oncle. Je sais ce que tu avais fait dans la famille. Presque tu as aidé tout le monde. Aujourd'hui, au commis cadavre, au koufi, de rien. Mais nous avons 5 pas na yo, 9 na ngai. Oyo ayebike, ayebili kamo na nzoto na yo. Nazo ko beta sete. Esa la ngai noko na la telemiao. Na yebili kamo pa na yo, landa ngai. Po ezo salanga sundo opera. Nzambe ayamba molimo na yo. Bisika nyonso kozala nzambe abatela yo biso mpe totikali tozala boligo oyo akozala ke enemi na ndeko na ye ayeba yango ke ye mpe akokende parce que famille na biso noko batia koloba oyo akomeka kokabola famille ya libota wana ekosila yango naza kosenga epai na bino banankasi na nga nyonso totika tozala bomoko totika koswana totika koabana bokabwanisa malamu te. Je remercie d'abord le pasteur. Prédication n'a apprécié vraiment, j'ai suivi ça vraiment de près. C'est pourquoi na sengi na bino bananga zinanga botikali na baleki bana tozana eloko moko totika kokabwana kokabwanisa ya eloko moko te. Si vous toujours notika ndeko na biso na Musique dans vous. Faites porter les armes. Musique, ouvrez les bancs. Musique, ouvrez les bancs. En mémoire du capitaine Lusakweno Kimbota Jean, Monsieur le chef d'état-major de la force aérienne ou son représentant, Monsieur le commandant 11e groupement aérien ou son représentant, les officiers, sous-officiers, gradés et soldats de la force armée en général et de la force armée et de la force aérienne en particulier, respecteux veuves et orphelins, mesdames, mesdemoiselles et messieurs, à vos qualités respectives, nous voici tous perplexes en train d'assister à la disparition de nos valeureux officiers qui représentent la bibliothèque de référence de nos forces armées. Je sollicite votre indulgence, car en pareille circonstance, les mots manquent pour exprimer chagrin et tristesse. La parole de Dieu nous réconforte dans le livre de Job, chapitre 1, verset 21. La Bible dit « Nu du sein de ma mère, et nu je retournerai dans les seins de la terre. L'Éternel a donné, et l'Éternel a ôté. Que son nom soit béni. » En fait, la circonstance qui nous rassemble en ces lieux est la perte d'un vaillant de nos forces armées courantes. Que Dieu décida que le partage d'amour du défunt capitaine Lusakweno Kimbota Jean, car terrassé par la maladie, a rendu l'âme à son dehors de la commune de Kalamou. Référence Église catholique Saint-Raphaël.
Saint-Gabriel. Qui fut cet officier dont la paix? Le capitaine Lusakweno Kimbota Jean est né à Kinshasa le 1er janvier 1958. Fils de papa Kimbota et de maman Matumona. Originaire du village Kipombo, secteur de Mantima. Timanti. Secteur de Timanti, territoire de Mbanzangungu, district de Gombe Matadi, dans la province du Congo central. Secondaire, à l'âge de 17 ans, soucieux de servir la nation congolaise sous le drapeau, il fit enrôler comme volontaire le 1er juin 1975. Météorologie à Météo Biza. Il a suivi une formation de mécanique de l'avion Cessna où il a terminé avec succès. Avoir fait aussi la formation et renseignement. 1er sergent 1980, adjudant 81, lieutenant 2014, dernier grade revêtu par le défunt. Le défunt nous laisse une veuve et plusieurs orphelins, ainsi qu'il nous soit permis de transmettre à ces derniers les condoléances les plus attristées au nom du chef d'état-major de la force aérienne congolaise, derrière le commandant suprême des forces armées de la République démocratique du Congo. Nous, vos compagnons d'armes, n'oublierons jamais ce que vous avez été pour nous un officier modèle, inconsolable devant cette situation. Nous implorons la grâce grandement la porte de la cité céleste, cité de paix éternelle. Que votre âme repose en paix et que la terre de nos ancêtres vous soit douce et légère. Je vous remercie. Faites porter les armes. Oui, faites présenter les armes. Musique.
pèlerins sur la terre des hommes, nous les sommes. L'un après l'autre, nous passerons. Nzoto pekisi miso elingaki nanu komona yo emona yo lisusu. Nzoto na ngai okati esengo ya bato na nzela boye. Nzoto na ngai esali ngai pasi. Opekisi bandeko bamona yo balingaki nanu komona. Ondimi okende noyamba ngombango nzoto okati esengo ya bato na nzela boye. Nzoto na ngai esali ngai pasi. Tutulingaki nanu kosimba na nzoto lokola moninga. Esile okende na yowe bolingo esilaki te na mitema nzoto yokipete. Bolingo ya basusu mpona yo kasi nzoto balobaka ta kolobe. Balobaka koloba sibalaka ta kolaka. Balaka ta kolaka nzoto balobaka ta kolobe. Balaka ta kolaka. Ninga lokola nzoto akolaka na ye te. Tikala tambola na bobangi Jésus. Mokolo ekokutanga na yebi te. Bisika pe kozwanga nga na yebi te. Nalo na Yesu na motema na ngai. Kwa serbo na tonga ndaku na mofleri. Sanke na yeba bisika molimo ekovanda. Akwa serbo na tambola na Prado 5 ans. Kena yeba bisika na kokende nzoto. Akwa serbo na gagné nyonso ya mokili oyo sanko asire molimo na ngai. Zoto mokolo senga kinga ya kolata na bundaki pona pesa yo. Kolo senga kinga lisumu na sepelisa yo. Na salelaki yo nzoto na ngai. Kolo senga kinga mobembo souviens-toi bien. Na zwaki Air France. Kolo senga ki yo mela miliki loko ya motuya. Na mpete na ki yo na zoto na ngai. Yo manade beti nzoto. Na miliki e bakisi malade la. Malade beti nzoto. Ata momo na ngai bisi malade te. Nambo malade beti nzoto. Loyenge ya mokili e bikisi malade te. S'il vous plaît, beaucoup d'angata na ndako na ngai. Eleki monene koki okotangala mosi na mibalela na mongo na ngai moko. Motoki ya bolenge na ngai. Okundangata na bana na ngai. Makila na ngai bana bakoti te o. Okundangala ba chateau na ngai. Eleki ebele chateau ekoti. Mama bana ebele. Soka suka kaka yomoko. Soka suka kaka yomoko. Zoto kutu ya pamba Zoto kutu ya pamba Zoto kutu ya pamba ya pamba. Elona chakwa logo matiko ya zoto.
dans la vie, on doit tout arrêter pour penser à l'éternité. Passera-tu pour la terre? Le ciel existe et l'enfer existe aussi. Jésus vous aime. Conseil d'aller, conseil d'aller. Que Dieu vous bénisse. Bana Nzambe bolela te Nosanjola Yesu Bana Nzambe bolela te Nokumisa Yesu Mokolo nako kufa Naina keina ngepa ya Yesu Mokolo nako kufa Naina keina ngepa ya Yesu Bana Nzambe bolela te Nosanjola Yesu Mokolo nako kufa Kaina keina ngepa ya Yesu Bana Nzambe bolela te Nosanjola Yesu Bana Nzambe bolela te Nokumisa Yesu Bona mawana ye Yapesinga nomo Nzambe